Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela 10. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola Fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Bamba Son alobi kisi ya mikolo bopesa na bana te, overdose. Ah, ba oncle kobwakisa nga te, nga na quand même mutu nyonso quand même honneur na famille, même si evala ye oyebi ke Robert mpe azali awa déjà, nga nakobunda mpo Robert azala awa. Robert aye. Ozoloba ozosala honneur ya famille na evala wana, ndenge azosala honneur ya famille, mais oya kozwa liboma ya pamba, papa. Wana mwasi nga na bala noko. Bon, maintenant oyo mosusu ozwi wana, okolongola evala obi bakoma mibale. Te, wana azali na Kinshasa, azali na Kinshasa. Donc ozala na mwasi mosusu na Maroc, moko na Braza, mosusu na Cameroun, mosusu na Paris. Biso d'abord na famille na biso, makambo ya polygamie wana toyoka yango kaka na sango, kaka. Oncle, ya polygamie te, ngai naza na ngai na poto. Ntango nakende osala baaffaire, fille wana azwaki na Kini, ye nde mama ne moto aza na douane, ayedaki nga kaka facilité ngaka bapapier, mais evala azomona yango lokola ngai nazwi mbanda, nazwi mbanda. Mama la lese na bango na mama Bomengo ekomopesa nga motu pasongo. Ye mama Bomengo alobi nini? Ye azoloba kaka: "Oh no, mobali na yo, bafongola miso, bafongola miso, bafongola miso." Ngai baza na miso ya kokangama. Nga ti sikoyo nayebaka te evala wana, ndenge nayebeli wana, bokutani na ye wapi? Ngai ntango nalingaki evala, esalama na Kinshasa, eza te ke oyo esalami na Kinshasa, eza te ke oyo nga nabaleli awa, nabaleli na Kinshasa. Me eza wana makambo nasala tout yango, nakoki otike na Kinshasa te, otike na Kinshasa te. Me nayebi soki kaka makambo ezoloka na ndako na ngai, yango tokima na sombula, tokima na sombula. Okima wapi? Kende na yo, ngai nake na ngai. Bongo yo sikoyo bana omemaka ngai lokola mwana garden mpona makambo ya pampam. Kende, tokutana predi. Oh, di. Mon oncle. MZ Bastois, Grigny Centre. Inikin ista ina na ngai bokomela biso sila bisa forme. Mais evala, ozoyeba te ke avion ezelaka motu te, hein, chéri Valentine? Bon, landa ngai, parce que yo namoni so ngai nalandi yo ti oyo okatie avion eza Air France, hein? Bon, nakangi sac déjà, faut na kima mbangu. Landa ngai, nazozela na voiture. Hey. Voilà, vraiment, hein? Ah. Et voilà. MZ Bastois, Grigny Centre. Inikin ista ina na ngai bokomela biso sila bisa forme. Madame TikTok, yoka na telefone. Nani bainvite nga na restaurant ya Lili Makaya, tumba tumba e. Ozokende no? Ah te, lelo awa makambo ya TikTok awa. Osala émission moko na 22 heures. Lelo te, nakokende samedi. Nake samedi Makaya na Douglas Dikwa tumba tumba ye. Nabenga nao Messi Mongol. Eh, obengi bango lisusu? Naobenga bango. Zala bolingo ya famille eh. Tika nga na mama na nga. Wako bolingo wana pa. Allo. Mama. Boni. Boni santé. Eh, biso toa bien. Ngaza wa muta TikTok. Eh. Lingana, lingana, lingana ye. Te mama na ngai nayebi so kaka molai aokoma na tongo ya lobi ye. Natindeli yo bakisi na yo nyonso oyo osengaki ya makolo. Mais bakisi mosusu eza wana fo otya yango na frigo. Sala tia kamera. Ah, sikoyo ngai nasala nini? Ah, mama. Mama linga na ngai. Sikoyo ngai nasala nini? Natindelo frigo? Bomba courant na bino sikoyo ngai nakosala nini? Mais kasi olobaki natinda bakisi. Sikoyo natindi bakisi ekomi lisusu natindelo frigo. Obe natindelo courant. Ah mama pardon. Eh, loba noko masasi eh. Natieli ye ba veste ne te. Nde mulayi azoya. Mais na otindele mutu moko azoya, camarade na nga ka azoya. Eh, Izo, Izo azoya. Eh, oyebi camarade na nga Izo te. Eh, naotindele ba veste epa na ye. Bongo yo okende ozwa yango lokola yo oyebi ndako ya Izo. Ok. Ok maman. Zala bien bakisi no ezoya. Ah. Maman pardon, ti eh te mutu misino pe leki. Mwana aza wazobeta ba TikTok na ye. Ok mama. Oza bien miss na nga. Mama na nga miss. Miss ye eh miss manga. Ah. Yo mama jeune te, oza bana na ba bebe. Okoma camarade na biso. Ok, bye bye mama, pardon, pardon. Te te, kata phone. Apesi yo mbote, apesi. Ok. Bakisi no ezoya. Eh eh eh. Ah. Bato ya kini oyo. Eh, mama na koshina. Eh, bana na ye moko me ndenge ashinaka bango. Obetaka mema ya awa. Oh, tindi mbongo te. Nalobaka ya pamba ko ntango nazolinga na voyage avant wana na filme kana tia na TikTok fo mwana nde asisa maloba. Soki akoma kosenga mbongo, mbongo natindaki eza mbongo ya TikTok te. Mama misu claire awa. Eh. Miss Mongo oyo. Eh, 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 eh. Au changer. Bob Ambongo, la presse sous contrôle. Eh, kitendi bokolata, bosombi yango wapi? Ewolo. Kitendi bokolata, bosombi yango wapi? Na Japon. Kitendi bokolata, bosombi yango wapi? Eh, kitendi bokolata, batongi yango. Ah. Mokolo malili. Malili. Malili mboka na bino oyo eh, ngai nomona mpe bato te na couloir awa, kaka nga moko, bato kosolola na bango baza te, malili boye ah. Nawe kokweya. Awa libulu ezali ndenge nini kofanda awa na kati? Oh, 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 oh. Eh, non, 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 non. Il faut kokende bato mibale. Soki ekangami na kosala ndenge nini? Non. Oh. Ah. Alors, regardez. Ils ont bougé. Oh, ils ont bougé. Pourquoi? Non, non, non. Te, nakende nzela ya escalier. Kote oyo mwinda eza te, nakokita ndenge nini? Molai mpe atiki ngai nga moko boye, nakokoka te. Ah. Vraiment mère Evala pe aza wapi? Ah te. Boye nakomesana ndenge nini pasi mpenza. Ah, nakende kaka nameka kaka soki nakosimba. Moto aza te? Kombo nango mpe nayebaka te. Oyo ematisaka biloko mais sikoyo baloba na nga na soki bakoya bakutaka biloko na ndako nakosala ndenge nini? Totine Daimona oyanga mokonzi alataka nini Jime Weston Pachi Beton alata nini Jime Weston Nabi eh. Oyoki mama aobenga ngai mikolo nyonso. Obekendeki na ngai ya masasi aza besoin ba veste. Hein? Nga sikoyo na bino sikoyo nakende oluka yango sikoyo na nini? Ofali okende kaka na Aubervilliers wana. Ngai nalonga makolo na ngai nakumbaki na kina Aubervilliers. Okende oluka ba veste ya noko na yo te. Oyo masasi eh tala wana noko na biso. Ye nanga baloba mpo na nga. Alobani. Oh, azoloba na bien. Bozobengisa kalipati wana na poto azolosala nini na poto babengisa ye yango na otuna ye songa ntango aokoma nga kutu naza mwana epana eta nde nazozingama na malili ye alingaka akoma alinga akokela oyo nini alinga akoza mama na retraite après retraite alela kinshasa na moi makasi deja salelanga na bui nalingi na bui bongo na poto awa alinga amela bala bui ya ndenge nini yebisaka eh? babui oyo alinga amela ya ndenge nini wana yango nabengaki la bouillie kende masasi la bouillie luka kende okende osombele ba veste ok te po mama alinga yebi mama yo yebi miss mongo akososola biso ye ma mère nga na limite ah masasi eh, yoka na yo eh, komba masasi kilinga loko tala ayelanga ya butu te kokomona ekokokotelanga boye famille na bino te eza mpe mabe te ah, nakei Ah. Lokola nani Robert azobima bokei kaka nzela moko te. Eh, te. Lokola ye azomema. Robert aza moto ya bitambola tambola. Robert aza moto alukutaka njili makolo makolo wali alipo na nguba ti akomi kasavulu. Ah. Azomema kasi te eh, osala bien. Eh, te ngai obima te malili ya makasi. Bon. Ya makasi. Ok Robert. Te nazalaki na besoin kaka nazwela noko na nga masasi eh. Ba veste. Nayebi te soki okoki ko napesa natindelo liste na phone. Eh, salanga kasi. Na osalelo liste oleka na Aubervilliers kozwa yango ata. Salela ngai, salela ngai otinda nga na adresse yango. Ozokende nzela na te kende makambo no. Bon, yo. Mama sasa baloka ba chao mo. Yo kosala yango alors. Non, non. Yo kasi. Oh, nga makambo ya tiktok na nga naozela yango mpe noko azoloba noka te ba tiktok tiktok na ngai ekota mbongo noko na bino. Ah. Voilà, non, non, tu te Wana problème eza te. Donc on va soir kaka. Robert ke makambo na. Obosana te oyebisa fille ke na ke. Mobali ya mama Denise Ali Bongo alataka nini? Na mapusa eh na neni. Eh. Mama nanga nakosala tiktok kuna tiktok nde makambo eh, makambo eh, makambo eh, makambo eh. Paris ah! Coco Chanel, Maître Gims alataka nini? Luna Chanel, Daju nanga olati nini? Oyo Daju nanga olati nini? Armani. Eh, bami nanga bokoto bokoto nga moko lipati de Panama en direct de Panama bokota chez Milo Mole kota Papa Biche, Nathalie Okita, bokota, bokota. Nana, oh, nana, nga biso nana kin. Nga nana kin te. Oh, naya déjà Paris oyebi te. Bokota. Non, non filmer bino Tour Eiffel mobimba. Eh, okomi nini? Libende wana Tour Eiffel non filmer yango mobimba lelo bo vivre nga parti ya kin. Mimi Chimpaka, eh, Roger Chimpaka, Bokoto, eh. Beautiful business. Naza na Paris. Tinda bino. Nayaki deja o. Nao filme libende ya Tour Eiffel lelo lelo ba ba fan na ngai nyonso ya TikTok. Nao filme yango lelo bo vivre yango na kati ya Kinshasa. Hein? Yo komi nini? Oh esimba te mpo ya nini? Oh esimba te mpo na nini? Nao bloquer yo, nao bloquer yo tout de suite. Lokola oyebi ke esimba te, nao bloquer yo. Lipati lipala na ngai ye. Bani ya TikTok ngai yo na Paris. Kote na esali nini? Esali nini? Eh, ba immeuble eza te. Naoki ofilme, nazokende ofilme na Tour Eiffel. Yo okomi kote esali nini? Sikoyo kote oyo nga naza ekokani na kote na bino? Yo oyebi kote naza? Oh, bofingaka bato, boverifie makambo. Pourquoi kote na eza kote na biso, bino kote na bino ezala ndeni? Oh, boyo oyebi kote nga naza, na bloqué omoni tout de suite là, na bloqué yo, na bloqué yo. Camarade nanga, eh, Anuari te na États-Unis. Mama! Animboyo na Bruxelles nazali, nazoya. Eh, nazoya na bonheur kuna soki na Antoni na ngai alobaki na ngai wana. Nazoya. Brisa! Brisa na Londres nazoya. Eh. Bozomona nga naoya. Naoki ochange bilamba naoki. Fally olati nini? Ferre Gola obeti nde nini? Baguti. Sikoyo ye mobali na yo, ces dernier temps soki ake mpe azowumela mingi na Kenya. Mwaye wapi yaya? Nazoyeba te soki eloko nini azosala kuna, nayebi te. Po alobaki na ngai akowumela te. Mbongo soki osalela makambo kuna, eza mbongo ya bino mibale. Yo opesi, ye apesi, botie esika moko, mbongo esali. Mbongo ya liboso bosangisaka wana, ye akendeki oyo akesala ba affaire. Ba affaire yango tomona eloko te. Ba affaire tomona eloko te, eloko toye komona nde ndeko na ye moto ayaki. Alors que ba demarches ezalaki ensemble na ya ndeko na yo na ya ndeko na ye. Soki nazoloba ndeko na yo, c'est une façon de parler. Ozomona? Ndeko ya mobali na ndeko ya mwasi. Donc toujours ezali ye kaka azo profiter na mbongo wana. Soki ngai nalobi, ozomona lokola ngai nazosala yo mabe. Ngai nakosala yo mabe te hein. Mbala oyo vraiment neti mbongo nyonso nga nasalaki oyo nyonso, nabeti bakayo nyonso, tala sikoyo nanga nzoto kutu naoyoka so bien te. Bambongo nyonso ya kayo eke, ye moto akende nango. Ozalaka oyebi bato lokola ba Devos boye. Devos nano azwa mokanda te hein. Mais Devos azobeta, azobeta, azobeta. Devos na Devos aa na bambongo. Bambongo oyo azotinda na Kinshasa, bambongo azotinda na Lubumbashi epai ya noko na bango. Oyoki? Tata mwasi na bango na Bukavu. Devos azotinda bambongo, bazosala ba commerce. Yango ozomona mwana mobali azozanga mbongo te. Mais yo ye kutu Devos akendeke te na mboka parce que nano azwi papier te. Mais yo mobali no sikoyo aza na mikanda, aza na makambo nyonso. Akomi kaka kuna, kaka kuna, eloko ya malonga azosala eza te. Ndenge ya malonga kaka nde mbadi. Oh, mais, toujours na pointe. Ba beauté toujours. Oyebi. Tolakisa te. Yo! Mais voilà, bayeba te, mama bayeba te. Somo. Bapesa mokanda kaka. Mais nga so bapesa nga mikanda 8 conteneurs par mois. Oui. 8 conteneurs par mois, 8 conteneurs par mois, mère. Nga babiloko ba conteneur ezowumela te, oki osala 6 mois conteneur moko ozoluka nga 8 par mois, mère. Toloba te. Bayeba te, mère. Yo yebi force na ngai. Moko oyo oyaka kotika. Nga nadoki te mais mère, mais na bato oyaka partout. Nga nadoki te mère, mais yo yebi te. Yo kutu yo yebi bo po heure moko ba chiffre na tosimbaka, yo yebi. Oza na combien wana, mère? Oyebi combien oza nango? Oyebi combien oza nango, mère? Wana 30 wana. Chance wana. Choma sister. Hey! Moto! Bayeba te mais 30 wana viro bango na système. Oyeba ndenge nini? Oyebi ko ntango otia makolo nake Congo. So na bino nake Kinshasa te, ngai nazokende nake Congo. Donc elingi koloba ke nake Bandundu nasali makambo. Nake ba Bango ma erreur basala bango bakendaka Kinshasa. Non, Ok, faut qu'il ait Congo. Oui, oui, ngai Congo nde. 26 provinces. Mbujimayi nazali. 26 provinces. Kananga nazali. 26 provinces. Eh, Kindu nazali. 26 provinces, Kisangani mais. nazali. Bukavu naza wana. Voilà, idéologie Goma yango wana. naza wana. Nga mwana Yo oyaka na Kinshasa soki na Kinshasa Nirangongo kaka, nake oko- kotala ye boye ngabi Voilà, Nirangongo. mais omoni mpena mbisi ya mboto lokola mutu. Ben oui, ben oui. Mboto lokola mutu mais na Kisangani Na wana. biso ya balaki wana. Bango basolana na Kini. Oyo nakendeki Congo na Soki na Kini okolia ntaba ya kampela ole nini. Esali ya mombongo ya Kisangani. Ezobima na shit. Mbandaka boye, okiti mbandaka boye. Ah, eh, tika, eh. Toa na mboka te. Mais Faut oke kuna ovisite mboka na yo. Eh? Okangaki kaka na Congo wana Congo osalaki ba affaire affaire nini? Biso solo nde oza te na biso bondeni. Nzoto kaka naoka bien te. Nini? Kongo esanga mpasi makasi. Ezala te ke souci nde ya mobali no mpo aza te nde. Eh, Nkongo. Pardon. Yo asemeki na biso Nkongo. Zela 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 zela. Kote ni kote ni. Mana seko. Kote oyo. Mais nazwa vix, nazwa vix, nazwa vix, nazwa vix, nazwa vix, nazwa vix. Nkongo okangami ndenge. Na comprendre te misala oyo nasalaki avant ola ya kende. Robert! Ah, mais Robert aza wa. Tiens, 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 tiens. Roba! Oui! Mais yaka na mte mutu na ngai. Yo tana parler, ve aza tana na kin, momi aza wa, azoka mokongo pasi. Personne ndenge nini? Azoka mokongo pasi ndenge nini te yaka na na vix, yaka na vix to baseye nano. Oh. Oui, azokende kantongo 6 heures. Ezobloke vraiment. Avant mula ya kende, nabandaki kobeta vraiment 7 6 7. Moka nazwa mbongo. Mbongo poto. Yaka na kote maboye te moto, yaka na vix. Namoni te, tala kote kote na nini kuna, namoni vix te. Kuna na chambre na ye na kokota te. Vix ya kote. Kuna chambre ya yaya. Ezalaka na likolo wana. Kende, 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 Na kende. chambre ya yaya nga na kokota te. Ah, roba. Moto azobela sikoyo okota te ndeni. Hein? Kino ozwa vix moto na ngai. Oh. Obike chance na ya na nga azalaki awa. Soki azalaki te mais non naza koyoka. Mais, mais, ebandi kala? Oui. Mikolo nyonso kaka soki na ye na kokota bien. Fanda, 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 fanda. Kumba, kumba. Kumba. Ah. Eh. Ah, kitisa bana se. Na kote, kote na se. Na se vraiment. Na se. Eh. Il faut longa soutien. Oh, soutien ezokale. Ah, ezokale. Kotisa loboko. Donc téléphone na ye eza. Kote. Ah. Eza ko mais osala mwa moto kote douleur. Eh, oyoki yango wana. Zela, zela, zela. Eh, maboko no pete. Ah, zela. Yo. Esa bien. Mbadi. Oh. Ah. Kote. Eh, eh, boye boye kita na se, kita na se. Parce que mo fulala nde kolala. Olali comme ça po nini ekota bien. Voilà, là, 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 c'est bon, c'est bon. Faut ça, mais faut ça, omoni ato na poto. Tala mère. Mère ozomona parce que mère azwaka soin. Yo, faut moins de essentiel physique ezala. Biso na Oh, obuka na mokongo kaka na bomwana boye ti mwana olata batalon eza te biso na batalon tokolata batalon ti na ba 90 ans talon na talon. Ah. Eh. Ah, Devos, namoni fixe te place belle-sœur alobi wana Ah. na chambre na bango mpo naluka bien eza pasi. Zela na osala kaka. Ah. Oyebi Mama. mboka mondele, eh, mboka mondele ezala nango bongo. Mama, Makambo ya mama, nazokende, nazokende po namoni fixe te mama, namoni fixe te, nazoluka susu. Okosomba na magasin te. Nazoluka, nakoluka mama, nazotala nanu, nakanisi na pharmacie wana namona na se, mais nga mpe na mokanda te, baoya kokanga nga wana. Tala na kota Akona pharmacie. ba deux mois poursuite oyo. Na aéroport bakolandela osi yango. C'est bon. Kitendi bokolata bosombi yango wapi? Ewolowo. Kitendi bokolata batongi yango wapi? Na Paris. George Weah, le président sportif libérien. Kitendi bokolata bosombi yango wapi? Ewolowo. Kitendi bokolata batongi yango wapi? Ndeko na nde nazobiso nga nakokosa yo te. Omoni poto yango, eh? Nzambe abateli biso, Nzambe apamboli biso, toya na mboka poto, ebongo tomonana te. Biso tonéglige poto. Oyebi ye, babi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, il ne le fait suivre d'aucun chagrin. Ndenge azovandisa makambo eza bachagrin po ovandaka, obandi kolela. Bongo siko Nzambe akoloba nazwa na nga nani? Nazwa na nga mambweni na Kisasa ya na ye poto. Ben oui, soki mambweni moko aza na kuna Kisasa kuna, azomba akolia. Ozano na ntina te, opesi valeur te na bénédiction Nzambe apesi, eza lipamboli. Moni yango. Ntango liboso oza koloba, vraiment nalandi yo. Ntango liboso oza koyebisa ngai, naza kozwa kaka bablague. Emona omona kutu yo ozodéranger nga, mais nawuti na terrain. Omoni terrain? Namoni na. Siko batuna yo terrain nde nini? Ezalaka nini? Yo terrain basombaka bilamba dani, baparcelle. Terrain ezokanisa terrain neti ya bamaluku kuna bakosomba. Terrain nasombaki na Kingakati oyo, nasombaki na Kasangulu. Terrain nde yango wana omoni. Namoni. Motu nyonso ozomona ke bato baza koapparaître. Nzambe abi tozalaka lumière du monde. Ozomona, toza biso toza baimage na ye, basemblable na ye. Oui, mais oui, mais faut bamona biso, faut bamonaka yo. Ozomona ke ye wana tani bato ozoloba mwasi. Nzambe apesi biso, eza bato baloba, ifo tokumisa. Neti basapato, tala, omona ndenge wana epesa, esalaka élégance. Okende place yo osombaki wana, o neti osombaki banini oyo, na okende ma bonheur, otikanga te, na okende osomba yo aya na nga. Tala, ndenge osali wana, eza ndenge oza makolo ata nasali fière, nasali. Ezosimba te, o talon. Nalata talon ndoyoka élégance de la femme. Namoni yango vraiment ya na Nzambe na ngai ye yanga ma bonheur, tala edendele. Leki na ngai, oyo nde yango oyo siko na esimbi ya na nga ngai alongwanga kuna, nakende wapi? Alekisi na baheure apampa. Oza moto ya liboso te, olekisi 8 ans na Kinshasa, oya kolekisa so bawiti lisusu awa na badisi lisusu. Tala combien d'années. Motema na ngai nini kosalaka mfina ngani, mfina ngani, mfina ngani. Yango, mais sikoyo naolinga te na mibimiseka mabe ya so. Lelo nga mpe naya poto mpo na ye, yango wana na bana olinga te ke amona nga kaka mbala moko. Te, mais bosangisi mbongo, ndeko ne aye, ozomona ofuti te, osi ofuti mpe. Nafuti yango. Tika. Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molai, nafandaka na France. Senwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Senwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro, e yango eza kopermettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko, nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai, et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, botélécharger application ya Senwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Salut bandeko, botélécharger Sendwave mpona batransfert na bino ya mbongo. Bosala code promo ya groupe Salongo. Biso groupe Salongo tokogagner 10 euro. Ezali soutien na bino mpona biso groupe Salongo. Merci.